Sali na balandignon soya Congo check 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 TV. Mbote mingi na mwa mbalo azana sima ya kamera metitima ba mbote ne bele sobo mwona imanja kitoko beza pona metitima na pesi mbote na patron ya chen oyo papa sibu mutombo bosa pembe ba mbote ne bele place ozali Freddy Lufuloa bo ba mbote ne bele place oza Freddy Timanga ba mbote ne pe bele kande na ibi sabino ke Moussala toujours et les Kamalubana Ebele les lots et les binos sujet mon yakito qu'on a Congo check check TV sujet n'abissue à l'élo Ezali Ezali l'élo comme on a passé ma casse sujet mon ya passé j'espère que bateau bazar vraiment fragile tant boyo kali solo oyo et peu beau les laté mais beau peu sans des solutions na moi si oyo kolo li solo oyo. Si je suis à l'élo na Congo Check Check TV Ezali, moi la moi si moko à balana ki na mobile na ye mobile na Ezali moto ya Kinshasa, moi ça ta ki moto ya Mwanda. Ba balani ba boti bana mi balé, ba na ko vanda na Kinshasa. Mobile ya ko zwa chance ya ko kende poto. Tant mobile ya ko zwa chance ya ko kende poto, moi si na bana mi balé batikali na kin. Mobile akeyi ezwa ki baton e belé. Par après ma famille moi il y a mobali bazai ko bombake mobali assis à bala na poto ti kaka ndenge lokola la famille soko bali na famille wana ata batnyo so ba boyo me kozata na seme ki no moko ya motema or ba nulingo yebi so pe ba vérité nde ba ko yebi sa mwana mwana sona ke mobali na yo assis à bala na poto a boti pe er wala mobali wana na mwana sina ya bala ki na poto ba bota ki na mwana moko. Moi, c'est avec Ozonga, Ozonga et Panama, on a Mwanda. A Tiki Bana, la famille mobile na Kinshasa. Ande Konangai, et ça passe si mingi. Bana Batikali, la famille à papa. Papa, comment tu es obligé, il faut abengi sa bana na na ba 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 kende poto, ba ba landa na poto. A salipe marambo ya voyage à Bana. Ne peka nzamba sunga ki na ye lokola peut-être tant sur libala na mama simba kite nzamba tiengolu na ye voyage bana simbi bana bake poto balandia check check TV bana bakomi na poto makambo e bandi. Tant bana bakomi na poto bande ko na ngai côté makambo mama na likambo makambo côté makambo e bandi. Moi c'est papa ne bandela yamba ki bango kitoko maloba kitoko mine mon boyebi ba belle mère ne bazalaka en tout cas bazala bango bana bazala bango angelo nzambe na koboko la bango ba kozana bango bien lokola bakuti pende kona bango pe awa déjà ba kozana sangisi bango nyonso na bango na kobota sima ba kozana bango elongo ba kozana bango na famille bien ba vandi ekomi likambuso ye salami na ndaku ka bana na mibale o ba utaikini bavandi mwa sa eko bimisa belle mère eko bimisa rubrique ya sika ayebisi mobali na lobi otango tolala kala mbetu na butu so to bandi ko sala bolingo na biso mwana wana mwasi ayaka kokengela biso sina kangai mbalebele na limbi sa na yebisa na gangele me ayoka akati papa ba niko gangi la mwana papa komi un peu dur na bana bande ko langai makambo nde bo li solo nde boyo ke lango boye mwana mwasi na ko li solo tanga beta li solo o beta ngwa zolela abi plasma le plasma po ozala donc soko assista wana olingo ko kate tonyo kwami to vana na poto me tonyo kwami ni kamunyo sa mabebi so kakabini mon boyebi so boko la mona mbando za mutema mabe ne ezale la moi sa papa aye ko bibisa rubrique mususu oh moi noyo a komina mibali oh bo bo ah na 14 ans
Bon, attends, tu vas vivre dans la poto, bah c'est comportara. Ceux qui peuvent dénigrer ni wana mindele, bah qui parate, bah ebi âge en banda amour, t'endigrer ça am sous awa. 18 ans des mois, akoba na peut-être âge à puberté, akoba na moi koué bah kolinga mobile, kosa na chérie mroboé. Moi ça papa, le coup la salle qui est tout possible, papa a s'est éloigné la banne, on a même soka boua kabongo na. Na social ce qui n'est ni papa le quoi c'est pas l'amour à bana à tout cas le salangote ce peut qu'au banga peine mundele on a la bino to yebite moi ça papa est qu'au provoquer voyage ôte de photo que ça là tout que qu'au rendre visite na ba na belle na que rendre visite na ba belle famille nanga bana to bana na mbai nanga na on a qu'une autre là bande comme mbai nanga te fona qui est là bas on a kin mais il faut tu peux faire un combo pour les soins absolument formé il faut bénédicte moi là moi si il faut Bénédicte à accompagner ngai. Wana Bénédicte a commis déjà na 14 ans bandeko. Na si bola na lisolo kitoko. Papa bani ba bongi si pe voyage ka ninge za l'Arabie na bola na lisolo na Libanda bino bozara na Porto, bozara wapi na ba Maroc, na ba wapi na ba Cameroun. Bo ebi ka ne za la somme to sa voyage au bonga miti pozo ya omuna na ba famille na kin. E bonga bo mimi na pe ba famille ata moi moi lamba okuna moi singlé moi okuna moi li papa ba bongi si voyage bien moi na pas sali ba valise na ye moi na zaki na idée oti kabilo ne mususu aya na okinte po kande bazage bata kin so yene loko no tam silo no ya kitoko ba ngaka ka okaba moi mino mama ma bilamba na ti valise na nga oyo na préféré na ti ko parce que na to changer garde-robe kala mingité maman na munani belle-mère na a soko insister car on noté mais ma bilo no nyo se fo ba sentir pena ko za moi na poto fo ba lolata kitoko. Moi, je suis mazai moi amuke mama leka ke na mayele moi na rassembla biloko na ye nyonso ayeba ki ideni mama zaki na ngona mutute ande ko na ngai bande ko check check tv ba komi na Kishasa ba salikara intemen moi si a papa tika na benge moi si a papa c'est parce que c'est une mauvaise femme moi si a papa alaka bande ko ya mobali na ye na kindo na ya na cachette quoi ke ngande na zabo elelo na zozonga mwana oyo akotikala boye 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 balobi o akoye koloba biso moto ebi le pourquoi so na komi na poto na ebi sabino pourquoi to tiki mwana oyo awa pe to ebi sabino nini obi na bosala na mwana wana mwana ye baita ebi ka ke mama abimi parce que mama za ofanda wana te mwana auti poto ba ofan c'est une parcelle familiale. Muta oti na ba condition a bien. Mine mo boye bi poto ndenge za la to boye te place a ma BP za la ramen. Bango kuna ti lambe to rola ba désinfectant ngo biso a azara ne ono tandi o lali. Ono na chwate. Mama moi c'est papa a matia vion a zongi poto. Moi na tikali. E ko tikala moi na tikali mama komi poto kuna. Papa ye mo kwa zui téléphone malanda check check TV. Papa mukolo bana. Papa wa chaze mia mwana wana. Tama loba papa, papa isa teke papa mboko lite. Papa wa bota yeko, mese Jean, tobe seka kombo mese Jean. Mese Jean, azu telefon, abengi na fami na ye. Alo ya Willy, alo tata mwene ya ya Kingandi. Bozwa, mwana wana da zabonga za mwana mabe, azandoki, tala makambasali na poto wa, boe, tuyo mwene ingana lubike batike na Kishasa, se paske, azan mwana mabe, azui asali ma bebele bele ayango moyi nazuye ba nazwa ki ke nazwa mama na ye aya kotika ina Kishasa po na lingi sute azala pembeni ya baninga msusu akoya ko baby sabango ma professeur bimaki a en église to kenda ka balobike Bénédicte aza ndoki ya ya yo moko yebi baloba bango take mwana nazane ki azaka ndumba ki parata tazi mutapusu baleki atazui na ye porteur baleki. Attends, une ne sais pas si tu es un peu plus de temps. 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 Tu es un peu plus de na ko bandotine la mino soit tak enerote mino mo boye bibi so batosa na Kishasa so kinde ko na mina poto alobike ataza ne mo amuke o mo ne ba ya ba os ba respecte nga lo ba ngo bongo e po mukolo be nani darling love ok ne poto
Maman Zalakawapi, na Mwanda. Mwanda, ngo ezala peta kile ke Mwanda ya, ya nouvelle cité, te ya 5 maisons, te bandeko. Mwanda ya kintaku. Muntunyo sa kenda Mwanda, yebi kintaku bien. A yebi bandako, ezalakono batonga ngo na mabele, batye pentir na bango ezalaka goudron. Muntunyo sa za, oh, aza Mwanda, Mwanda na poto, a yebi kintaku bien. Oh, ne sa Mwanda, Mwanda na poto, aza partout, aso la nanga, a yebi kintaku. Aebi libulu wa kisimbi. Mwebi wa jara bandako. Mwebi ke kuna kure za la rate. Zelo mwore za la kote kuna. Ngana olo bongo paske na yebi na kenade ya kuna. Mwana wana. Ba famia papa plito. Ba tche mwana na bisi ya W. Ye moko mwana 14 ans. Ya mwasi. Ba tche na W. Na ba valise ne ya bilamba. A kote na sepe na bomba za ende jonti. Paske ba botele bilamba te ya. Mais quand même, attends, ok, moi, dans mes qui m'ont apporté la satan à Bilamba, ma trop, pas si vraiment. Bah, bengi, tant que moi, la matinée à bis, y a W, bah, bengi, maman. Allô, Janine, mission au Koki Sami. Jean Tindeli au Koli, moko ya bien à mon néné, et zoya na W, koko ma lobby na tongo, faux à l'an à ton, binomo boyebi, bah, bis, yuana ending, et koma, parce que moi, dans tout la ranzela. Tout là, la ka, tokendo koma mwanda ba 7h, 6h, soki bi se tamboli bien. Maman, yo moko yebi, moutazo vivre na souffrance, oyo ki moubali no papa ba na obo bala naka malgré tout, aboya no bala mansi moussousou, mais oyo ki katinde lo koli, atanga pe na okende, ka kose la koli angote. Na okende pe avant, pona yebi kena zwa koli, na tamsou na kote kango, na longa ta kote wana koma ta kote a site, na suite mwanda kuna mwane pe mwa moutou. Bande konzoka, eza yaki nango koli abilo kote, bine mo bo yebi ke, eza, Benedit ne bazo benga koli. A komi kuna boye, ide moko ye liye. Ah, na benga bango nana, tongo wana. Po ya komi kuna ba 6h juste. A benga mabi, ah, me koli yango pe bo bina kozoa, bo pe singa pe kodi ya koli, te. Non! Eza koli ya koli ozo kanisa te. Eza mwana na yo Benedit, o yo pe sa kindo, ki po ake ne koli ya jana poto, Yango mwini to zongi seli yoye na mwanda bo loka na ye. Soki bo lembi ko loka na mwanda bo kati soyo. Soki bo lembi soyo bo ye kabinda. Biso to bo ina ndeko na biso. Mama ayoko kende kuna akoti na kata lopanga W. Atala tala tala bo ye. Mkolo mwana pako bunga mwana ete kamem. Amoni Benedit afandi pembeni mwana bafaliz na ye. À côté d'un bureau, on a tout nié parce que qu'on a pas signé là que maman telle m'a envoyé aux amours là-haut. Babandi va y ambani wana, babandi kolela depuis Atika Benedict na 6 ans, les qui a Benedict soit mobile Atika na poto na 2 ans. Babandi kolela baleli kolela pe ezasu na ezan rompe na sukate pour les cambesser salami na haut déjà. Amemi Benedict va kumi bavalise na kumi bavalise à Benedict sinon soit mi balé na mutu. Bango na memaniti na kintaku na bango. Bano ko tango baso ko takaka na Benedit boye. Bano ko ba moni Benedit. Bano ko bakata. Ni bine momo yibi andeko na biswa mibali nde basala. So ki mounu. Ozi mobali momo mobali wana sakana na vi na yo. Sakana na esprit na yo. Botio bana bobala ni. Ake poto. Yo mine momo yibi ka andenge salaka. So na nimite ke ndemo ya mobali to ndemo ya mwasi ko sepela ke mobali moko abebi sa vie ndeko na ye pertika ebongo e sa ki pasi makasi lelo e koti na kata lopango mais choix ala kite vie e continue nango Benedict azokola akuta mama na ye atambusa biloko na mutu mukolo bazwimbi sa mai bake ko tambusa mukolo bazwi pe makemba bake ko tambusa mukolo bazwi oyo pilipili tomati bake ko tambusa passe landa na mususu Benedict ayo koma na 18 ans aye ko lingana na mobali moko ya pêcheur loko la pêcheur wana za ko pêcher ba pêcher ba mbisi po pesa kaye yake na koteka azaki na chwate maye ko bima na na pêcheur wana première fois kaka pêcheur wana de vierge Benedict azui zemi
bande konanga ya check check TV. Benedict Abo tata mwana moko te vraiment. Benedict Abo ti ma passa. Na si bo landa li solo bien. C'est choquant. Passe landa kana mususu. Menza me mo ye bara poigne. Benedict Abo ti ma passa. Benedict Abo ti ma passa wana. Mama banga boye ko ne tike na ndako pêcheur wana bafande ka wana pêcheur azo asimé na ndenge na ndenga ki pêcheur na eko po choisir te bana ba kokisi 8 mois batamboli abotaki mwa sina mobali batamboli pêcheur bana ba kokisi 8 mois pêcheur abanzo bela ce médicament malonga te pêcheur asku fakate a bande kwa check check passe ba samara likwa mususu. Bénédicte, à Tikal Nabana, Hermoua, qui n'est pas un nigga, pêcheur, moussous, ma commande, mouga moubane, ma pêche est tamsoumbi, sa manœuvre, à tambou, sa tambou, sa tambou, sa teki, à pêche bambou, on a bango, mille kalikolo, wana, à zoko, qu'on survivre en haut, nabana, parce que maman bango, a comme un cobé la bela trop, à zé sous ma casse vénère, au tambou la tambou la soussou, et au tambou sablou, on a moutouti. Andegolanga. Ndeka baloubake. Nzambe soka pona yo soko zane lembwa nzambe. So nzamba kana ke li pamboli eza la liko na yo. Ata mo ki le bundi tu ata mo ni souffrance ango ya ndenge ni ko père d'espoir te. Bénédicte. Dimanche, un certain dimanche habite. Le le fona tambousa ba fruit. Mais na plage à Mwanda. Bino mo webi plage à Mwanda ndenge enginda ka dimanche eza rapena lo yenge. Ata ndenge na ndenge bayaka. Beni tu vas me manier na moi la noko na emako na moi la mama kout na emako. Baké tambou sabilo na bango na plage. Bakomi quelque part ana baté misi bilo na bango wana. Bazoteka kande loingi loingi zala kana. Munde le mwa zaki pembe ni wana. Malgré Bénédicte, akome na na souffrance. Beauté wazaki nango et diminua ki même mutu so moi si so zaki to ko taza vêtu par la le souffrance. On sentira que oh azam moi si akitoko soit akouté na na mafuta bien akouté na ça va bien condition de vie moi ya moi normal kitoko eko bima nango kaka mundele penda beti kude atali penda boye amoni Bénédicte excusez ya kanano loko bazane moi la moi ya botosi malgré mamno swando ko selese nango lokuta ayé bando swana mundele mundele on azaki français ono swane boye. Papa, Mundele, mais que le balingal a au Congo vraiment te qui Congo betaka Mundele. Papa, mais maman Bénédicte a répondu en français. Elle dit non. Qu'on s'est dérangé na yote le bal en français parce que na yebi français na le barango pe na yoka rango. Ba bandi French wana na yebi so minimum yebi ba na ya poto nde ba le baraf français. Moi na wa koli na poto ça ça ata sali 10 ans 5 ans 7 ans na poto. Sur so, le français, on sentit que c'était français. On dirait Moutou. Azo yemba quoi. Bino mou yé bindenge. Bana poto le bas français. Mounde la yuse. Ah! Yo! Accent ou yozo bimisa ou yose ya mouna. Ya mouna te. Et ça peut y a mou non plus mouna Kinshasa. Lui yobi sangala wapona vina yo. Beni ta lande le kande na outo lande la bino balandi. Mounde la leli. Mounde la bi. Ngana kokyo tika osute foti ki la bande ono biloko batika otale la yo ngato ke na mona place ozalaka na mona mama wa bota yo na mona famille na yo bande ko mundela koti Bénédicte na mutuka bakei mundela bi a insisté bi surtout que za na bana mi balé a mapasa nga fona mona bana na banda le longa na komi papa bana wana tande nzamba luki la bato solution na vie ba komi kuna na famille Bénédicte. Bakutena mama, bakutena bande konyo, banoko, bakutena ba famille kapo, c'est qui parcelle familiale. Malgré tout bazay ba ya souffrance mais bazay na moi le pango na bango malgré bazay banda na bango ezan na mutu na makolo mais bazay na moi le pango na bango kuna na mona mwanda na. Undela bi bon ça va na yo kibino, mais ngai na pesi bino soki dele leki mulai makasi, eza 70 heures. Mais na pesi bino 48 heures fona bala mwasi na nga. Na ke na mwasi na nga na ome ma mwasi na nga na bana. Na ome ma bango na poto paske na kotika. Bana na awa te na mwanda. Mora la mwasi na nga eza la leste plase a ozala na poto. Mundele abali Bénédicte. Abali Bénédicte.
bah oh yana Bénédicte qui babengi bon excusez-nga babengi famille à papa mais c'est bon non Bénédicte azu mobile ya mundele azu mobile ya mundele azo bala baba le bio tozi la totu nana nuya Jean ce qui totu nuya Jean ya Jean dimi ndeto yo ko assister na libala babengi ya Jean kuna boye nzoka nde ya Jean kota tikala kuna na mama bobila dawa na ye oya balaka et il tournait là et ma bé maman bobi la doit vida et bon on a son compte na banque ou le quoi basala qui basangi sa compte maman mi balé a kanga et bon on y en sort a bengele lambi là bah tiens 100 mètres en andaku na eh oh ya somba la bon on a eh moko moi ça y est au côté de andaku na eh na bon mengon eh vie et beba moi ça kanga et bana bah benga et boé ya jalobi oh boke ndeli bala ande ko babi yo tinda kabiso to lobake Bénédicte azando kito swana na famille na par téléphone to lobana mabebiso to kende kuna te mama Bénédicte habite bango na tikela bango bana na 6 ans bango to bokoli mwana tina ko zo Bénédicte ezana 14 ans donc bokoli bango ba pesa biloko na bango mais biso to yebisa mundele ke ba famille papa bazana mo empêchement na bango mais biloko na bango ikolanda bango lo tindo ko tikela bango na kin participe biloko ato lo balabino Bénédicte aza na poto na mundele na bala ne mibale ya ba mapasa yango Bénédicte alobi boye papa sikoyo akomi koluka numéro mwana abenga mwana senga mwana pardon zo senga pardon akoma lukate mazo senga pardon atindi bande kone na mwana bakene ko senga pardon ba noko pe ba katani ba siliki ba bi jamais na oh bino bosala ki Bénédicte jamais. Ce qui est, c'est que tu négliges, que tu bois qui est, mais tu as comme le loco, tu as comme le loti. Et en gros, Bénédicte, tu as dit que tu as dit check, check TV. Boye bisaye. Alimbisa papa na ye, to alimbisa te. Mais titi, ma, na zanga morote na plateau, na zanga de konanga mo bali rio, na zanga de konanga ya mwasi, ankoro. Bonjour. Bonjour, Plasma, te va mounene. Bonjour. Bonjour encore. Oui, bonjour, moi c'est Kito Kamboko. Ouais, na beti li solo la biso awa ya Bénédicte. Na olingari le quoi sa papa. Mama banda toyo banda. Non, toi pe na moi de la femme. Hein? Toi na moi de la femme na profiter l'occasion na pe sa bonne fête na ba mama to ba bota ba biso. Na préférer mama banda po toi na moi na bino quoi. Merci beaucoup parce que tu as honoré les femmes. Encore na moi mon cousé étant que maman mon boti ce que comme la qui yo oh parce que Bénédicte a sans langue aussi quoi yo azo c'est la réponse na yo et que ça les bien pour aller habiter à Salanini papa na la papa na yé c'est pas que n'est comme on a poto wana bon pour n'anga vraiment n'engue papa na sala qui n'engue pour nous c'est comme la qui wana pour n'anga vraiment Aza contact na papa na été. Aza contact na été, ali misa été. Misa été mais aza contact na été. Bon. De même papa ya comme na pasteur luka pour a luka pour que asunga ina nga comme na souffrance. Pour la trois aza pina contact na été. Ali misa été. Pour encore le lobby étant que maman m'a botti, nous allons faire ça propos dans un souk. Rio, encore le lobby, Alimbi ça a été étant que papa, Obini. Non, nous allons pas dans le lobby. Moi, dans un mois, Azaka Kamwa naya papa wana. Papa va défaire a été, papa va le goûter a été. Ata papa zana mabé, et papa zoya vers Yuma n'a pas s'excuser. Non, mon Yuma n'a aucun gélé moté maté pour la nuit. Vie est compliqué. Tamsu nzambe pe mutalinga ki kende bongo po lelo Bénédicte azala na ndenge azawana. Tamsu pe so Bénédicte azali na poto alinga za na vie oyote akute na mundele anga za na vie moya bongo bongo. Dans tout ça o tukuta na na biso na vie eza nzambe mutalinga ngai conseil na opesa Bénédicte alimbi sa papa nae atala o elekeli ete na vie ndenge papa kangai ndoki mwasi ya papa sala eboye. Achana mouté maka ya kibo mama. Po Bénédicte pas a déjà mama komi da grande fille. Aza déjà mama achana mouté ma ya kibo mama. Ameka mou mouké ko limbi sa papa na e.
balandi ya check check TV ya papa si bon mutombo bino mboyo ki ri onde ya lobby abi benedit benedit mo poyo ki ri ya lobby ke limbisa azaka papa na yo peut-être tam suso ki ya sala ki bongote on ne sait jamais tam suso nzambe ndem ta sala ki emotional linga yo te parce que le ki no mobala tikala ina poto me kaka yo ndem ba ko sundula na kin po ke ndi mwanda donc on les a propos naï pour la ngai plasma na lo baboy bino basi yo bosa na poto tikana zo no kana bino okuta na mobai na kisha na poto tamsu mama mobo ya pauvre pauvre moi si mobai na ya sentinelle amundele ya kala ya belge ya flama apkabela kae mwa lopango na ya teki ndambu na ye atindi mwa na mobala bite tokoza la biso so na kisha sati yo kende tamsu na mboka mpaya okozwa ogyo komi kuna okute na mwana mobali ya batu olingo komisa ye famille na yo pozo ba famille na ye boka na fulu ozo ebise ke ah bato baza na afrique kuna bazaka ba lokoso balingo senga lokoso balingo senga na belle famille mais na famille na yo te ba leki no ba telephone ba otamba ona kin ay android bani ba nouvelle version eza ya mutoki ya mwana mobali wana bilamba yarno soko tine la mona ba agence baza la toujours propre yo somba lopango lona kintwe ke zo tonga ndako bokoma ko botsa bande ona biso mibali bana na intérêt po yo luka makambu boka bwana po yo mundela lokwa mundela pesa bino raison ale yo tikali na bana ana obandi ko lia mbongo na bango obano tonga ngo bandako lokola libala moko ekufa na Australie ekufa bongo moi si ake ko linga mubala ya théâtre ale papa ala kangi bana ya ko molia mbongo me mobali wana susa ke funda mobali po mobali zo susu mutoki na ye wa ko pesa mama na papa na ye bazaki chasa ala ba ndeko na ye po apesa ka susu yo jouer a moi ne baby yo tablette a moi ne buka panzi tablette ba somba tablette mususu kaka mobali wana boti ko sala bongo eza pe mabe mwana na yo moko pa koza la ndoki na famille no pe ba ndoki pe ba koza ngati na ke kota ba ndo na misa mibali parce que na ebi couple moko eza na Paris couple wana mwana mwasi wana pa koma na poto eza na yaya na ye a souffre na vie po asa nini mwana mwasi wana koma na poto lelo mwana mwasi wana koka kosala yaya na ye eloko te ba ndeko na ngai pona nini akeno kutana mobali moyo ya mabe mobali wana za mtu angola za mtu luanda mobali anakuna na luanda tonga banda kwa sala makamba minene mais moi si awa ata terre ya malwe kazate moi si compte na na bank po bimisa mbongo il faut signature a mobali ezala bande ko na ngai numero na biso eza sur le bas des écrans bo benga numero wana bo pesa ba commentateur na bino pona benedite bo pesa benedite conseil asala nini eh bino bande na sombo sana poto na zo comprendre bino toto za ba bantu to za mindele te même si ato botami na poto mais si tu botami na makila ya mutu a mutu mwindu oza toujours mutu mwindu to se comporter le ko la ba bantu en tout cas bande ko na poto bo se comporter ki to kote atamke ki to kote basi apoto bo luka bo améliorer nanu caractère na bino bo se comporter ma paix mibale apoto bo se comporter ma paix bo luka nanu ko bongisa e kusala bien mingi mingi li solo a benedite bo pesa benedite conseil bo benga na numéro na biso eza affiché wana bino moko botika ba commentateur na bino to kosala deuxième numéro ya émission o pona ko yebisa susu benedite ke soki nini ya kokosa la to solana benedite to yebisa to ko yebisa ba commentaire to ko l'accès to ko yebisa nyonso o bino bolobi pona li solo na ye o ya malamu o ye ko semble bon selon motema na ye conseil peta msu soki pe o pesi mtu conseil o associé nzambe na kati erio et ça la rappe bien mama na ngai et ça la rappe bien moni pe ke nzamba koti na motema benedite alimbisi papa pona ngai benedite soko ko limbisa e papa na yo o limbisi ye mabe e sala marakaka na batu na banyamate tamu sunza mba yeba kile pourquoi faki mabe wane koma po yo lelo oko ekuta na mundele okuta na mundele na ville te ya na ngwasuma te na carré club te okuta na mundele na plage na mwanda okuta na mundele na ville te na kishasa te no tala nzambe na lamba makamnesika nzamba lamba kamini ngezala rati lelo yo wana lelo longo le mwanda
na minute ozala mikili olia na mbala. To comme na biso na suka émission na biso. Merci beaucoup na mwana mobali azaki na na sima ya caméra metitima. Merci beaucoup na darling love la canona. L'assistance na yo Chic Mampouya osala ki na Freddy le Fouloabo les consolateurs de cœur brisé Erkid m'envoie tout na Londres talara rayo balobi ozo solo la mabe talara transfert neza matata quoi papa Sibu Mutombo boss ya check check TV mobala pembe ba motene siko za lesko zo landa biso j'espère que li solo et c'est pelisa ki mutuni on sort botika malam Congo check check TV, yasi bomu tombo. Congo check check TV, yasi bomu tombo.